Mpo koyeba kali vrai catcheur, leka na émission oyo. Mpo fungola ya catch, secret ya catch, tout eza na ngai. Soki oleki na émission te, oza na catcheur te. Nayebi te, Patricia Beledu, soki otya komba oyo ekosepelisa yo vraiment, mpona esepelisa mpe bacongolais nyonso, esala biso bien makasi. Patrick José Malema, à vous. Je m'appelle Maboko ya Nzambe. Makambo yango ebembi te. Titi Liongi, mokonzi na ngai, Titi Liongi edingo apaloli bango na ndenge moke te. Toleka. Vini na kolinga azala adi 18 ekosimba te. Lobi après église bakombe bandi. Une, deux, trois. Entre temps, après ce combat, quatre. Beta lokola moyiba bampulu papa na atindaki ya kobunda. Quatrième combat, Sirène Leblanc, Oudjana préparé. Après Sirène Leblanc, Shakira face à Zombie Keriko. Après Zombie Keriko, Shakira, Sacré Koumou et Glody Malema. Chapidado. Chapidado, Chapidado. Ah, bébé, donnez le vin, Pigo. Yaya Beta Edi. Président Dadi Mambingu, le camp social. Ines Ilunga, mokonzi ya bamoto. Ah, Ines Ilunga, oza wapi? Ah, Ines Ilunga ye leki pene ya nani? Ya ye moko champion l'éléphant. Aza mpenza vrai kitiwewa. Yaya, nayebisaki bino eloko oyo nalobaki yango. Nzambe na ngai, bato bakendaka kaka boye. Keba wana mboka yenge. Nzambe na ngai, keba na route poids lourd, keba na macadam, ozongeta macadam na poids lourd. Ça, c'est quel genre de personne? Pendant l'avertissement, papa, pesa bango avertissement, batouche na kitata te. Trois. Eh, Feli, etali yo. Ah, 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 ah. Ah. Olati no bilamba na yo boye, vraiment bikotakota, vraiment azalaka mpe misike na likambo etali yo te, kaka kokota. Ah, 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 ah. Oh, Nzambe na ngai ye. Sikoyo gérant boye kende olia mbongo na ye na kati ya cheche, okota kozwa mbongo, kobima na makiankunu fiatama opposant tomboki yoka alinga charge. Soko pikle moko aye lokwa avungule ko atomboli yo, bavueti yo sikoyo ya kovueta. Akoya na tolo monene. Yoka mama na ngai ye, etolo tolo ezala ta mafioto. E Nzambe na ngai, e chapele chapele, lotala makambo. Robi Bulolo, Jordan Lolo. Oh, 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 oh. Papa, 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 eh, papa, papa. Eh, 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 eh. Cameraman, bouge ata moke, kende ata mopanzi, oza na projecteur go papa. Bougaka, bougaka. Sikoyo liboso na ngai oza table officielle, yo okali ngai, ozokali ngai. Oyebi soki emona maladosi te, basi nasikeka nayaki atombola na ntango mopanzi mpona ya te moko mama kote. Oh, deux, trois, deux de combat. Toujours, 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 Kifiata. Sans Kifiata. Navandi mpenza sans kibokwa. Eh, kache patron. Abima na ndenge na ye, ndenge ndenge. Ah, osukisi moninga déjà. Ah, moninga mpenza azoki, mozolandeki na se bokolika monini yango. Ah, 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 ah. Opposant tombola maboko public. Hey, Beto. Entre-temps, après ce combat, Shakira Yamba Kote, Sabi Kiriko, Titi, Chobonganga, Mbota Likaso Yaya. Mando Madose, Jérémy, Akasel, Akasel, ça c'est le symbolisateur de tous les catchs congolais. Soboli Boboli Bobo Soko. Bien joué de la part de Sirène, abandon, abandon. Bunda na ye, bunda na ye du. Eh. Yaya tomboki lelo biyo malema bete ngalo bi batambo na zuko petanga lelo yo bobongaka yo. Osilana. Osakanaka moto ya moke abimisi moto libanda lelo yo. Tu vas me sentir dans quel bois je me chauffe. Une, deux, putain de signor. Un, trois, quatre. Bougie rouge. 4, 4, 1. Qui vient à vie. Te faisant danser. Bien joué. Bon, betele mpe mwa maboko. Betele mwa maboko esalaka mwa charge. Une. Nga nalingaka boye nde. Ozomona bato luketu luketu ventilateur me bazobunda. Bamisusu soki abandi kaka boye. Yaka makoye. Mama na oyo. Une, deux. Je salue la présence des Chinois. Eh, je m'appelle Maboko ya Nzambe makambo yango ebembi te. Titi Liongi mokonzi na ngai Titi Liongi. Eh, edingo apaloli bango na ndenge moke te. Eh, toleka. Edingo apaloli bango na ndenge ya moke te ndenge na bike donc toleka apaloli vraiment na ndenge moke te bolimbisa ya trop. Nabaki lelo toza na problème ya lufu awa lufu donc Ba appel tokoyamba mais tokoyamba nanu sikoyo nanu te boza mwa tchempo parce que soki tobi tobanda oyamba ba appel minute ekosila dimanche passé meme ba combat esalamaki mais dima mikolo euti koleka na otesa bino bomonaki dimanche wana débat moko ezalaki na kati ya plateau na biso a na telefone ya ba catcheur moko boye bautaki eh, kotali vuluku nde ezalaki oyo akobeta oyo me nalakisaka bino bakoma moko chaque jour mpe lisusu bobosana te ya maître moko abetaki mutu à la seconde na plateau na ring bolimbisi na ring ayaka bomisa nde mwana bato so komba wana ti lelo toba mwa mobali wana aza na hôpital club na bango baboteli quartier wana compresso il faut futa ye donc nayebi te basinyaki contrat na fédération ezali makambo ya ntango mpo bima quartier ezalaka makambo efoki osiye baseremoboki osala baseremoni na bango soki balobaka nini soki nini kuna ngai na yo toyebi te to biso baquartier te Mais dossier toya nango awa eza nini? Katia wana mati na plateau babengaki ye maître azovimba azovimba azoya azovimba akota boye toto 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 na minute kao akoti hôpital ti lelo na hôpital wana toyokaki débat ezalaki na plateau na biso awa na telefone na bandelaka koma bandelaka koma babi bon tokende toleka kaka na tv tosilisa makambo yango mbala moko na moto akaka boma moto na kolo club wana Kolo pe ba ye moto balinga baboma baza na plateau na nga ah. Nayesaki bango boye soki boye na plateau na nga bobunda te bota makelele te nalingi ba debat te soki boyebi malamu na kotielaka bino extrait moko boye oyo basalaka debat moko kala me moto balinga baboma wana azalaki te nazo rappeler bino mpo botoka lisolo yango malamu te eza nini bolimbisi limero nde soki na 091 moyen nayamba yo vraiment nanu sikoyo eza te tobeta nao lisolo oyo bien nazalaka na ba dimanche mosusu mpe natia bino 100% combat Dimanche pe onayambi ba quartier botika pe nano tosolola pe makambo ya quartier. Ah. Ba discuter ba discuter mais bakendaki kobunda. Ko discuter bango ebendaki bona bitumba. Bitumba wana balingi baboma quartier moko na, na terrain. Ekomi makambo tokende ofundana. Toki osamba quartier alobi bofunda ngai te, il faut tokende na fédération. Fédération fédération bakie soki na ligue soki nini babengaka yango nini incomprehension kuna nde babi bon champion lokale tosila kaka na plateau mbala moko tosolola yango na plateau. Nde bayaki awa naza bongo na maitre Yandi Mosi na plateau awa maitre Yandi Mosi mbote. Mbote champion local ndenge na komi lelo na plateau zela nanu. Nameka nanu bukoko oyo eza likasu na walia po elaka ke bukoko ya kanda mabe zuwa. Ah! Zuwa alobi. Nayebi te Euh. maître alobi zuwa donc euh, biso nyonso toyi kaka zuwa parce que aleo likasu maître yandi mosi oyo abetaki moto na seconde nayebi te komba wana naotela bino yango bientôt mpo bomona ndenge nini eh dete oyo tokatakataki ndambu ndambu wana tiana ndambu ndambu tomona ndenge babetaki mutu na minute bongo tozonga toyesa bango kie yandi mosi oyo abundaka lokola Jackie Chang à vous. Eh, je m'appelle maboko ya nzambe makambo yango ebembi te titi liongi mokonzi na ngai titi liongi eh, edingo apaloli bango na ndenge moke te eh, toleka jeune président zala calme ya nimo arbitre azo contrôle yo kozala shosho te bitumba eza ya yo eza nango na arbitre te maboko makasi mpo na nzube maboko makasi nzube aza deja wana aza deja wana combat officiel Léopard contre Mabele préparez-vous Léopard contre Mabele préparez-vous après ce combat. Cinquième combat de la soirée. Léopard contre Mabele, préparez-vous. Sixième combat de la soirée. Après ce combat, Léopard contre Maître Mabele, préparez-vous. Le sixième combat de la soirée. Nzube toujours en souffrance. Abanda Nzube loba soki opola ti batika komba. Nzube abanda. Oh, komba esili, komba esili, bato gagner. Bato ya liboso gagner, gagner. Bakatia maboko makasi mpona ya liboso kokoma ya libosi. Papa olakisiki excellence na yo. Maboko mpona ya liboso. Nzube, Nzube akoli. Eh, je m'appelle maboko ya nzambe makambo yango ebembi te titi liongi mokonzi na ngai titi liongi eh, edingo apaloli bango na ndenge moke te eh, toleka kombe esili kombe esili baotindike kombe esili me motu nayebi te ngai nakokoma katiere te na vi nanga ngai vraiment nakokoma katiere te na boyi nakomaka katiere te eh, babomanga na ringi natika fufu eh, pardon bon naboyi na ngai mwanda aza bika bambanga kona kofalela mama fidi maître meka na koyebisa biso moke vraiment maître sikoyo ntango obeti ye bongo okokelaki ata famille na ye mawa te? Bon, nayokela famille na ye mawa mpona nini? Mpo ye aza catcheur, ye lokola aza catcheur federation eyebi ye nde ayaki ko se presenter olie aluka makambo aye kopona kaka ngai nde yango nde amoni ke mosala wana esalamaki mosala wana esalamaki na ndenge moko ya propre, ndenge moko ya bien. Nalingaki eleka kaka mabe kaka mpo mabe kanda elekaki nga mabe mpo batieli ngai ye, ye atie moto amekaka ngai kanda mabe. Maître, nasepelisa ndeko oyo azobenga biso tokano angiai biso nini? Ok, toyamba ye. Oui, allo? Allo? Oui, ndeko na biso abangi akei. Donc présence ndeko mi kobangisa bato. Nayebi te liboso tofanda no kimia ebongo toyoka lisusu moke eh, maître 5 étoiles oyo aza na biso awa elongo mais avant toyoka ye toyoka ndeko yango azongi lisusu toyoka soki alingi aloba nini. Allo? Allo? Oui, mbote papa nango benga kombo nani? Nabengi na commune ya Monga Fula, kombo na nga Arsène. Arsène na Monga Fula, en tout cas papa Arsène nayebi ke ozalaka na biso elongo, losako na bino bana Monga Fula. Eh, contribution na émission lelo olobi nini? Nangi nalobaka mpo na combat ya Siboliti na Elephant, nani yango agagnaki na combat wana? Bakendaki match ekendaki nil et puis match ekendaki nil et puis eza eh, mutu eza na député moko andimi atia mbongo mpona babunda yango su dimanche batiela bango 100 minutes match ekende su nil te moko a gagner nde azwa azwa cadeau. Ça va, ça va. Merci beaucoup. Okay. Nazongi na lisolo nanga koloba ke toza mpe lisusu na kolo club ya ndeko oyo babetaki ye azo réclamer kaka parce que famille ezotia mulunge ye mpe azotia mulunge na coin na ye ye mpe azali na biso na plateau awa maître 5 étoiles eh, mbote maître 5 étoiles. Mbote champion local. Champion de nini? Ngai champion de Kinshasa Mwamba. Le gouverneur ya district ya Mwamba c'est moi, le général Asaka 5 étoiles tata mobimba ye. D'abord na ngai naloba eloko moko boye, ba petits oyo soki bamoni champion akoti faut batelema, baza ba impoli ba petits oyo. Ba ba catcheur oyo ba impoli, ngai na champion ntango nakoti faut batelema. Batelema pona nini? Batelema yo nani po batelema? Yo oza catcheur biso to ba catcheur totelema pona yo. Batelema po obangisa biso. Pwani. Obangisa biso na ndenge nini? Faut bapesa nga respect na champion de Kinshasa Mwamba ntango nakoti na plateau faut batelema. Kanda mabe, kanda mabe. Kanda mabe. Mokoni bakoma lokola ngai, mokoni bakoma. Zela kaka. Lalela yango nzala, zela ceinture. Kanda eloko wana ozwaki wana. Lalela yango nzala ceinture. Wana. Kanda nango makasi. Jour na ozonga na ozonga nango na ozala nango na poitrine na ngai. Oyo ceinture wana. Nayebi te naloba nini bandeko, nayebi te soki nakoloba nini donc koloba na ngai eza ke mingi mingi eza Nalingi vraiment botia makelele te toyokanaki na bino bien que soki bokoya bino nionso na plateau bo deranger molimo na ngai te bo tosolola calmement nayebi te ndeko oyo azo deranger biso tour na Brazza toyamba ye bon nayamba nanu te pardon parce que soki nayamba bino tokosolola mingi te bozala nanu nasolola nanu likambo oyo malamu aza ye moko te awa maître 5 étoiles eh, aza pe baza elongo na président na bango nionso oyo asimbi eh, Na, na kati ya na mwa quartier na bango wana eya ba club mibale mais baza na president moko oyo a controlaka bango nionso ye pe aza vraiment catcheur oyo abunda mingi babengaka ye maitre kindoki ndoki maitre kindoki ndoki mbote. Mbote champion local, nasepeli ndenge obengi nga na plateau na yo. Nabengaki yo pona ozala na kati kati ya maitre kindoki ndoki nabengaki yo po ozala na kati kati ya makambo oyo mibale entre eh, 5 etoiles na ndeko na biso Yandi Mosi pe na collègue na ye baye na ye Mbeli na Tolo. Nayebi te maitre eh, president meka ko expliquer biso likambo Male Mayembe elekaki ndenge nini ebandaki ndenge nini pona babendana. Bon omoni euh, mwana oyo champion ya Kisasa Muamba aza respecte d'abord aza respect te abanga ba mikolo te lokola azwa ceinture mpo na ye amonaka ceinture wana esuki epa na ye ekuteke naza na bana oyo bakobotola ceinture wana akozoba teke nde aya na plateau bakende lokola ye akoti biso totema na plateau non na président na président il faut respecter na président nakotelema te kwa ye aye lokola akoti aza champion ya kisasa mo amba donc ngai natelema président atelema epuis oyo yani mosi aza catcheur akobeta ye mbeli na tola akobeta ye ceinture ya ngambo na ye etake président Tokobotola ceinture wana po apetisa na munoko eleki trop. Alingi ko respecter ba mikolo te après tout. Eh? Nga na telema président na telema. Ye pe aza na président nga pe na na club na ngai akotelemisa nga te. Est-ce que bana oyo nde toloba ke bombeli na tolo ya ndimo so amoni eh, président club na bango bango faut batelema. D'abord aza respect te epa na ngai akende kotelemisa ngai pourtant ye ngai nazali eh, grand maître ba maître ba maître boyebi ngai bien ke noki ndoki ndoki aza nani. Eh? Non, tuna nga likambo mosusu deja esi epesi nga kanda. Nga linga bato bazalaka boye te. Toye nde na, na, na kati ya plateau mpo tosolola, mais deja abandi ko manquer deja abandi ko router ba mots après tout. Après tout nayebi te naloba nini après tout après tout naloba nini bon mingi mingi ya koloba vraiment eza te mais nalingi nayeba moke maître 5 étoiles maître 5 étoiles totuna yo moke toyeba 5 étoiles est ce que cote na yo kuna tango babeti mutu eh, na yo moko akwei kao reaction na yo lokola yo champion yo nde oza na ceinture mais mutu no akwei kao ezolobela nini? Bon d'abord avant naya awa nawutaki hopital petit yango abandi ko se retablir muke nawebisa ba parents na ye nga nabi omoni revanche ye abetaki yaki muke mais nga ndenge nakobetela ya limosi ngai ndenge nakobetela ya limosi donc bino ba parents bozala calme ye abetaki ye akende hopital mais ngai nakobomele nde na ringi Donc yo kanda wana yango wana olobi ke mbala moko obomela so mbongo mpe fédération ezo organise bakomba esu te moyen nini ozala mpo bakomba ebundama mpona obeta ye te bamanager na biso bali tokosenga komba wana ngai nakosala yango express wana kosenga revanche mpona ndenge asalaki mwana wana misengela déjà revanche misengela déjà nasoloba na plateau aza wana na ntango nabaki jake no baza baepoli ntango nakoti fo batelema nga nde chef na bango na telema ah. Nga président na telema po champion akoti fo batelema. Non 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 non. Tano makambo. Ezalaka te. Donc ndenge na ndenge na kosalela nga naza président oyo asalaki mwana oyo atelema ta omoni na memeli bana oyo mibale hmm. bango nde bakozwa ceinture wana ye mpe lisusu oyo ya nimosi asali ye asali mwana na ye hmm. akosala yango epa na ye. Po aleki monoko trop. Non! Il faut azala respect na ba mikolo. Hein? Après tout. Ngai président ya club natelema po ye aza na ceinture ya champion mo amba ngai natelema. Na memele Yandi Mosi ako corriger ye. Omoni ba 5 étoiles atangaka wana akotanga epai Yandi Mosi. Soki akoki Yandi Mosi te mbele aza wana. Kolela na ngai eza kaka Non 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 non. Oui, nayebi te. Maître 5 étoiles, maître Yandi Mosi, commentaire. Euh, champion local. Eh. Nakosenga na président na biso Franck Diongo etant que président na biso. Oui. Ya fédération. Azwa makambo au sérieux. Ngai na ye na récupérer ceinture wana lokola alobi ya koboma ngai ngai nakolinga nde nabotola na ceinture wana azwa yango sérieux mpo likambo yango tosukisaka to mettre yango fin mpo otya boye oyo atye boye atye boye atye boye lokola alobi ya koboma ngai alingi kaka boma ngai mpe nakolakisa ye keno ngai naza ya ndimosi naza ya ndimosi nakolakisa ye omoi kaka te nabetaki mwana wana na ndenge nakobetela ye baoregrete famille na ye baoregrete bayokaka nde naoloba bayoka ndenge ngai naoloba sikoyo na minute oyo lokola abi akobare ngai ngai moko nde nakobare ye. Président toloba nanu lisolo oyo bien toyeba président sikoyo soki babomi mutu na ring yo lokola président ozosanti te eza problème te eza problème te ti tobundaka tozalaka na autorisation jamais katiala komata na ring sans autorisation l'état ayebi nini akosala so babi batia combat po mwana oyo aza nde monoko tolo yango ngai na préféré kutu ke c'est bien ezala ndenge wana tokokorige ye nde nde bakorigaki mwana nde tokorige mais lelo so problème ekoti nde te na nde tobunda bakomba wana toza na problème te fédération ayebi biso toza autorisation makambo nyonso a tozokende na francophonie tokobunda deja nde toza koya limosa aza retenu mbeli na tolo aza nga moko naza nayebi te mwa mwana yango soki mpe azali mais loba na ngai mpe nazali nalobelonga na kotela azala te champion azanga na francophonie ozali na ndenge na yo mais biso mpe na club na biso etake président bareteni biso déjà toza na soki babuni na nini soki moko akufi eza na mambo ya leta eza ya biso te nde nazoloba boye bakonzi bazomona etake président ya blende de guerre nazoloba ngo vérité mwana oyo toye nde mpo tokorige ye nde toye toleki na plateau motu nyonso amona ke non ngai nde président na ye tozoluka nde motu aya tobotola ceinture oyo mais ngai namoni ndie mbeli na tolo ozobanga pa depuis tofandaki azoloba oui azobanga tala papa bangaka na olibela olanda olanda ye te mpo jour yango yo ngai nakobanga te mpo namonaka eza eloko eza te mpo ngai ngai nabundaka nabetaka oyebi babito toluka motu oyo mpenza aza na makoki aya atya mpenza makambo je mpo ngai nazwa eloko wana oyo eza eloko te ye na bino nabeta ye na miniti moke mais oza na te ya motu babomai na plateau oyo ngai tala babi mwana moke abeta mbunda bakolo babinaka nakobina te nakobina te nakobina te etake président loba na oyo azoloba ke nombeli na tolo na ye babunda na ye tuna ye mbeli asalaki nini bango mbeli balaka na ye mwana oyo azwi ceinture oyo ya mo amba oyo soki azwi ceinture ayebi mbeli bien ayebi yandi mosi bien mwana oyo oyo mwana oyo oyo champion nazoba na bien balivulu balivulu na mwamba bozoyoka bozoyoka aluka baproblème na ngai ozoyoka awa ye mo moto aluki baproblème ye mo mutu aluki baproblème ayebisa famille na ye nga na ye ebebi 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 na ye deux fois te nde eza boye nayebisaka balifulu nyonso boyebakaka ye bakumisaka ye 5 étoiles tokopesa programme tozopesa programmeokomona programme ti toye awa toye nde na chaîne mpo toyeba bien ke arc-en-ciel mokili moma balandaka yango arc-en-ciel eza chaîne moko opendaki no bakonzi bazolanda bayeba ke nini toyeli na plateau toyeli kaka mwana oyo mwana monoko eleki trop d'abord un aza respect te ya liboso ya mibale na ye na bana na ngai nde toza bombeli na tolo aza yandi mwasi akogorge ndenge agorgeaka bato akosala nakomi na ngambo ya mutu te. Oyo bayebi bien que non, eh, maître kindokindoko bana kobenga ntango wana ndoki le sorcier. Lelo ngai kindokindoki na catcheur na francophonie na kobunda mwana mona ngai banaki ngai natelema liboso na ye, mais finalement eza nini? Po eza studio ya sino tonga komona respecte na bato. Ngai nalingi makambo ya te, maître. Ngai naye na bana na yo ya limoso kocorrige à part ya limosi, mais na kocorrige po il faut azala respect na bamikolo. Toyokanaki, maître. Avu, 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 avu. Nalobi, omoni, ye abetaki motu moko jour wana, nayebi soki ndo président kindokindoki nakobeta na ya ndimosi na mbeli na tolo, yo okozala garde maladi na bango. Yango naza koyebisa bafamille wana, bozala pose, bozala pose. Oyo mbele natola banga. Mabe kota te, ala biso aza na plateau ya mabe kota te, po soki mabe kokota mabe kokota. Nayebi te, partir de combat ya 5 étoiles na tota ndenge. Je m'appelle Maboko ya Nzambe, makambo yango ebembi te. Titi Liongi mokonzi na ngai, Titi Liongi edingo apaloli bango na ndenge moke te. Toleka. Na bambongo na yo, fanda nango. Kitoko na yo, fanda nango. Okobotolanga bango te. Tata mobimba ye alobaka te, alobaka te, alobaka te. Sokoma ndoki na bashe. Ok, la gauche de l'arbitre, nous avons la gauche de l'arbitre, nous avons le champion des champions, le général 5 étoiles, champion de toutes catégories de Mwamba. Applaudissez tout plus fort. Ok. Ok, merci Maître Pichou, Rodana Bisso, toujours Maître Chama. Le combat est programmé, table officielle. Le combat est programmé de 15 minutes sans réponse, style 20 minutes sans réponse, style congolais. Awa so ozoluka mergo, ozwa ete style congolais, donc nzete kisi nyonso. Ok, tout ok. Ok, merci. Kanyama service toujours, général Kaikai. Bana baleli betaye très bien. Voilà, niete très bien. Kati yango oyo mpenza. Arbitre, arbitre, soki moto abeta motu, tika. Soki moto azobeta motu, tika. Bino moko. Et voilà. Et là, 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 là. Oh, yeah, yeah, yeah. Il est. Voilà. Les gardes du corps, Maître Anaconda. Sans oublier Maître Anaconda. Donc une bâche professionnelle. Ok. DT toujours classement. Kobe contre Bouchon. Entre-temps, Rambo 5-6 contre Champion Yandimos contre Direction technique toujours. Il est pas le général champion. Deuxième coup de sifflet. Troisième coup de sifflet. Les catcheurs, les grands. Ah, monoki na bashe abandi makambo na ye ndenge ezalaka, ndenge ezalaka. Sans oublier le président Rambo 5 6. Ah, le grand champion des champions, Indy, c'est le talent. Ah, comment bien Indy? 2, 3, 4, 5. Ah, Indy, Indy, Indy. Ah, ngilinga mwami mangole. Bokotisa ya biso ya libita te, bobunda. Eza bitumba na bino, bitumba na bino eza ya libita te. 2, 3, 4, 5. Ah, Indy, Indy. Ah, sans oublier notre Charles Commandete. Ah, le Gelabash. Dégagement pour les grands catcheurs. Rambo 5-6, char de combat. Mupenda Kilo. Sans oublier, sécurité toujours à la. Indi, Indi. Ah, les gars champions des champions, comme nini. Ah, Gindo Gindo Koti. Sans oublier Sabalo, Nyama Basende, Anambisi Yamande. Eyindi eyindi awa awa makambo eyindi. Ah, sans oublier Rambo 5 6 notre char de combat DT Likimbi. Ah Dégagement pour les, le champion des champions, les 5 étoiles. 5 étoiles, azoyindisa kaka azoyindisa. Ah 2, 3, 4, 5 Hey Eh, je m'appelle maboko ya nzambe makambo yango ebembi te titi liongi mokonzi na ngai titi liongi eh, edingo apaloli bango na ndenge moke te eh, toleka oui nayebi te donc eh, wana bouti kolanda tata mobimba eh, 5 étoile tata mobimba abeti bakisi babeti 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 mais abimisi kombo moto epuis mutu apoli mais na santi yo oyo baekaci okaci bakipa yango te yo omoni population na telemi komba siboti bomoni population na telemi nyonso komba oyo euti euti kobundama na livulu komba wana ye aganyaki na ye mais mwana na ye fwefwe na fwefwe akotaki hôpital mikolo nde akomi mwa bien nde bayebi soso akomi mwa bien nayebi te maître yandi mosi olandi komba eza nde ah bon, nalandi komba wana eza nde ye nde abetaki eza nde ye ngai te abetaki nde ye moto abakisi wana abetaki nde ye wana ye nga te nga aza yandi mosi yandi mosi lui-même euh, gt na corps jacques esenge na corrige nayebi te eh, président nayepa na yo mpo nakomi kokende vers koshite pesa biso nanu yebisa biso nanu au juste oprépare nini mpo bobomela biso 5 étoile tata mobimba otoprépare boye nazobango mbala na mbala toye nde na plateau po bato bamona bayeba beke tolingi tocorrige mwana na biso ya moke oyo tobotele ceinture wana s'il vous plaît na bakomba bozo organise oyo bozoluka moto aorganisele bino combat vedette na bino ezali yandi mos contre 5 étoiles donc oui 5 étoiles na yandi mos ndenge eza wana mpo bakatie bozala kotie combat vedette mutu boye na mutu ekomi jour yango boye babundi te mutu boye na mutu omoni tokosala bo ngai tanke président na ye bandimaka na kobeta bango mibale ceinture wana champion local champion local anda ngai ceinture wana naozwa yango naozwa ceinture wana je naozwa ceinture wana naoloba bien balivulu boyoka nde naoloba ceinture yango wamba ngamu naolata naolata naozwa ceinture wana babangisa bino te eloko babangisa bino te eloko te bolanda boyoka nde na blague te kanda mabe ezuwa donc nayebi te naloba nini ngai naza na kaka oloba eloko te mpo na ozala ceinture wana toloba mokili mombe mona mokili mombe mona toya kosigne badocument tokoya awa toya na plateau bamona protocole d'accord ekosalama awa ke non nga mpenza naozwa ceinture wana yango bata moko baza te bosisa biso batembe bosisa batembe botiaka batembe botiaka batembe mafuta emati mafuta emati président na biso jano azali soki akotia motu toyebi nano te bato bayali oluka bato nini soki akotia motu bo toyebi te bato bayali nano bisika ozali bambota trop mafuta eza komabone na ya boye mafuta emati mabe kasi ndenge na kobetela bino bino de bino bino de ndenge na kobetela bino nde na ya boye nasina tomboki mafuta emati yo ya ndimosi ozala yo moko te kozala bino baye na mbeli na tolo nabeti bino et en plus naokende plus loin siboliti yo yo siboliti message opesa oyaka koluka ngai oyaka koluka ngai te ngai siboli zala to ndenge oza wana général eza nde yo général oloba oloba okoya koluka ngai siboli ngai yeyo Olobaka okoya koluka ngai, olukaka ngai te. Donc ntango olobaka bato bamonaka neti ngai esikoyo na plateau Sibolite. Soki kutu nakutaki yo awa Sibolite, nakobeta yo, nabotoli ceinture wana champion de Kinshasa, nakoma nango mibale na ya Mwamba na wana ya Kinshasa mobimba. Alors mpona ba petits oyo, ba petits oyo nalaleli bango nzala. Donc nde naza boye champion local, mafuta emati, Yandi Mosi mbeli na tolo. Kindoki ndoki mokolo wana oyoka kanda. Daye na kei papa na kei na ngai boye te. Champion, chaîne oyo eza chaîne bakonzi bana eza chaîne moko ya respect eh. respectaka maka nde toye na chaîne totika kende mwana nakende na ye abande na na yo abanda koluka siboli tozomona te ke banere bandi kozwa ye eh? nayebisi bino etake président bokokorige ye ndenge akenda otala motu nene hôpital ndenge mpe bapapa na bamama na bakenda otala ye na hôpital ngambo nazo baprésident nga nayebi bien ke baorganisateur bayali Tito basala makambo wana tokoya lisusu na chaîne bakonzi bakomona biso d'accord aza na eloko nini bakomona tobunda eza bakuna wana s'il vous plaît maître tokende malembe malembe tokana malamu maître epesa biso programme mwa ndenge nini eh, bozo organiser bakomba ndenge nini makambo ezoleka na club na bino mpe tokende koshite Muke muke na emission na biso. Bon, euh, club na biso blindé de guerre ezoleka bien, tosala entraînement na biso mm -hmm. euh, chaque tozala chaque lundi, mercredi, vendredi, trois jours na semaine. Toko préparer ba combat ya francophonie oyo ya mwana oyo tokosenga na bakonzi na biso nde tokozwa mikanda toya kopesa yo rapport ke non tokoki totya bakomba na biso tokobengisa bino bozala na chaîne bomona ndenge mambo ezolekwa tokorige ye bakomba ekozala na yango Bakonzi na biso bayali eh, nani baza ebele hmm? baza ebele bakonzi batie mbongo na bango agb tokotanga bango te eza chaîne poi bakonzi so balingaka te azotia eloko na ye bapublie bafamille nango bazomona me bazali bazali na bango soki tokomi près ya kotia bakomba wana oyo ya mwana oyo ya impoli oyo mwana komona mpenza ke non tokoya na chaîne toya ko corriger na chaîne à part eloko mosusu oloba eza te te papi fala nayebi te kote boza kuna bokangela ngai maître akende te awa bwaka ata mwa 3 personnes mabanga esala mwa bien makasi mais avant ya kota nanu te bango bakota liboso bokotela ngai na nsima mais napesi nanu eh, eh, maître yandi mosi kote oza kuna obwakela ngai ata mwa 3 4 personnes libanga esala bien mpona eh, bakatia bazala kwa bamusicien te mais mwa libanga esalaka mwa bien mwa 2 3 esala bien à vous. Bon libanga napesi nanu ba amis na nga nanu tous les catcheurs ya blinde de guerre napesi bango mbote bomona ngai champion yeyo champion na bino oyo ya motema yeyo napesi oyo abomaki mutu na ring boye napesi madame na nga na bana na nga sika sika walunga na jimi yemoni napesi bango mbote merode Eh, esuki wana ouais apesi kaka deux trois personnes mbote ntango omone boye occasion dire oma frère mo boye okende nzoka aboma bato na eh, maître mbeli côté oza kuna mbeli na tolo moi 3 4 personnes mpe esasi bien makasi yeah. Bon mais merci mingi papa na ba réponse opesi mais na kanda naza nango esenga mpe fo naliaka moto ya mais moyen nalia eza te po toya plateau. Nga nayebisaki bino tosololaki bien nalingi ba desordre te. Ba masa nyonso ya l'indépendance mbote bon napesi ya masa nyonso ya poste mtière mbote en plus napesi de mokolo na ngai ya blende de guerre eza rambo napesi mbote biso ozali oyo maître mbele na tolo oyebi napesi mbote makasi ba masa nyonso ya bino yango mbote na bino yango. Mingi mingi bato okanisaka mbeli na tolo aza kati ya féticheur bomoni boye te bakisi etonda awa donc na ndenge moke te donc euh, nayebi te président euh, yandi mos et eh, président kindoki ndoki ancien catcheur na biso vraiment donc abunda na basérie wana mais alingaka kaka kati ti lelo akontinua na yango mwa de to mbote kosala biso bien makasi à vous. Napesi mbote na baninga na ngai nionso oyo ya biso tango wana ba septante quelque bon toloba kaka ba police belge bana baninga na ngai ba catcheur no bakenda no batika biso mbote mingi na mwasi na ngai ma Claudine na bana na ngai bango nionso tout et puis mwana na ngai pe toza na plateau mbele na tolo napesi ye kaka mbote tout que akoma collègue na ngai mosala mwana na nga mobali napesi mwana na yo moko mwana na nga moko penza mwana na ngai boye eza bien omoni age nazokende yango nde nazokende boye ye papa komoni kindoki kindoki eh, nazozwa relève mwana kombo na ye mbeli na to mbeli na to eh, eza ndenge wana napesi bango nyonso tu mbote baninga na ngai nyonso tu. No tosala bango na mosala place nasala na koloba te napesi kaka mbote mingi mais bokoyoka yango kaka chaîne oyo eza chaîne moko kitoko bakonzi balanda mais mwana wana tokokoje kaka na chaîne oyo mbote mingi na baninga na nyonso mama bana mpe bandeko na nyonso. Oui, merci à trop, merci à trop. Nayebi te eh, bobengela nga ta katia aya napesa apesa ata mwa de mbote trois mbote ko ya kopesa ata mwa de trois mbote esala mwa bien makasi eh, kotaka okoti. Pardon, nalingi désordre te, pardon vraiment. Pardon. Mokonzi azalaka moko na mboka nyonso, mokonzi azalaka moko. Bana niveau na ngai te bango. Oui, bapesa champion respect. Pesa ngai kaka deux trois personnes mbote, ata te kaka pamba. Naopesa yango mpona na kanda mabe ya liboso nanu mama ya bana na ngai, mwasi ya pembe BBC, et puis mama na ngai wana nabengaka ye na mama na ngai mpenza Victoria mwana nsuka wana mama. Et puis côté ya Tshangu kuna bamare mpe balaka kuna, bamare Patience, basipa banani, bato nyonso basoutenaka champion bakote kuna. Et puis ndenge naloba boye, yo kindokindoki, jour wana oyoka soni na miso ya mwana na yo. Donc ndenge nakobetela mwana na yo, nabeti Yandi Mosi, bafamille ya Yandi Mosi bozolanda ndenge nakobetela bino. Donc bato so nabeti Yandi Mosi, nabeti ndoki na mbeli na tolo na miso ya tata na ye. Na ye kotala yo sibolite, yo sibolite, oza impoli. Obengaka ngai général, oya koluka ngai, yo koluka ngai mokolo nini? Yo wana droit oya koluka ngai? Nasengi na yo dimanche oya tokutana na plateau biso deo ceinture wanga na kobotana kokóma nango mibale awa. Ah, ngai ye naleli. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local. Ebandeko, ayaya, Maboko ya Nzambe. Nakomi kokende kochite na émission na ngai, kasi nayesa bino boye, napesi bino lisusu message koloba ke opération somba ring ezocontinue kaka. Yo oyo omoni badeba nyonso, makambo nyonso, tembe esili, tembe esili. Tokomi deja kokende kotonga ring, ekomi kokende vers fin, mais yo ocontribue nanu te. Contribue ndenge ya Fredi Ngoma le coutumier alobaki azotinda 100 $ na ye ya ring. Mpe lisusu vie nanga Prosper Bakini alobaki mwa 100 wana osala bien makasi. Vie Prosper, nayebi ke ezanga te. Vie Kitola likolo eyindi déjà, donc mbula enge ebeta kaka ndenge ezalaka toujours. Nalobi boye, Patricia Beledu, Patricia Beledu, Patricia Beledu, merci à trop papa. Pamba te lelo osungi nga makasi kuna na régie, pamba te Miranda azwi mwa problème moko, aza vraiment éprouvé, awuti kokufela mwana na ye. Mes condoléances à trop. Ebongo dete nanga Papi Fala oyo atambusi 4 caméra mobimba ye moko na maboko, donc alakisi mosala ndenge ezalaka. Merci ya to kuna kote ozali, équipe mobimba ya Acancel, losako na bino. Mpe nabwaki Belamine Kamba motema ya naloba nini, motema ya ciao.